les jeunes filles là sur les réseaux sociaux, vous criez beaucoup, hein. Tu n'as pas de voiture, tu n'as pas de permis, vous les Congolaises. T'as la voiture, la ba 100 000, ba 10 000, ba nini, ba nani. Yaya, opération, si tu faire les vélos, est-ce que tu as un vélo pour l'entendre la bande? Est-ce que tu as les vélos pour faire les courses, pour sortir avec les enfants? Il fait beau, voiture, voiture. Allez, accueille. Bazoswana kaka biswana swana, ye kuna leka atikali moninga, moninga mpe aboyi. Donc epesaka mpasi awa na franchement akomeki abenga police. C'est pas faire de marche arrière. Oui, nous on cherche à arranger. Nous on cherche à arranger. Et toi tu dis encore le. Parce que même pour vous aussi, c'est le sens interdit, monsieur. Oui, parce que ici là, c'est pas. Ouais. Nous on veut arranger. Si la police arrive ici, on va t'arrêter. Oui. Non, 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 oh. Parce que. Non, mais parce que lui, il veut pas. Nous on s'en fout des flics. Oh. Nous, on ne comprend pas. Déjà ici, là, c'est sens unique. Mais un blanc, il veut passer pour se faire montrer. C'est pas bien ça. C'est pas bien. Mais il est toujours en sens unique. Donc, azoboya même kotikela mutu oyo aza na priorité aleka parce que toka na poto. Congolais nyonso, il faut azonga na mboka na ye, aza na place na mboka. Toza kaka awa, totika babiloko oyo. Eske yo na Congo, na barestaurant oyo ya bino ya Congo wana, osi omona na hamburger mosuni ya épaisseur ya boye? Yo Félix, oza liboma président. Oh, tozonga, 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 tokozonga ta. Bye. Bonjour la famille, bonjour peuple congolais, bonjour bandeko na nga tout partout bozali na mokili. Ndenge na bino kendo nazala na Bruxelles, ngai oyo nazala na Bruxelles awa. Na ye mpo na rendez-vous na biso na bato ya CGRAD, makambo ya ngunda. Mais bandeko na nga, nga ndeko na bino nakomi awa na Bruxelles, na pasi mingi na motema. Pasi na nga ezali nini? Pasi na nga ezali ke biso bakongolais tozalaka makasi. Soki problème ezali, omona Congolais akoluka alakisa mawa wana. Après kaka mwa ta moke, Congolais abosanaka ne mawa. Problème na ngai ezali nini oyo nayeli awa lelo mpona expliquer bino? Ezali ke leki na biso ata akufa awa, mais depuis akufi, famille kaka bango moko nde bazolandela sur le plan juridictionnel, c'est-à-dire na l'État. Bakongolais tout tokangi maboko, tocroiser maboko. Ntango leki na biso azokufa, mpo bato ebele botunanga comment liwa ya leki ezalaki ndenge nini, mpona baki na kotika te. Je vais parler jusqu'à la fin. Justice, il faut esalema. Justice, il faut esalema. Leki na biso azalaki na ndako, masa na ye na nkombo ya Bolai, petit na ngai natanga nkombo no Bolai, abengi ye ke yaka tokutana, mpo baza bamasa kua, bazalaka zalaka na bango. Petit abimi na 3 heures wana, ayokutana na masa na ye. Ntango ayokutana na masa na ye, eyokomaka na badiscussion oyo elekaki, mpo Congolais azalaka na mille maloba, toyebi te oyo elekaki. Eyokomaka discussion ti bayotyaleka biso mbeli na kingo na ba 3h30, akufaki sur place, place oyo bomonaki wana. Sikoyo le petit Bolai, jusque là azobatama, mpo na droit balobaka ke bato basala droit, bato basala makambo ya pénal, bayebi ke infraction ezalaka plus grave, c'est-à-dire acte na maloba. Bakomonaka moto aye boye bu otie mbeli bu, mais oyo olobaki wana, avocat mpe baavocat baza ebele oyo batangela classe wana, bayebi makambo yango ndenge ezalaka. Là, je salue en passant le maître Kilenda, avocat près de la Cour pénale internationale. Mon maître, merci. Le petit Bola, il était là, amoni makambo tu ndenge événement ezoleka. Et d'ailleurs même naotokutana na mutu oyo mpe azalaki témoin, amonaki ntango petit azosansale ti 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 ake akwei. Eh? Bobomi mai ya Regideso na nko mpo bato bamelaka mai ya forage, mai ya mabulu. Bobomi Regideso. Oyo ke ezo traiteni ke bato tu bazwa mai ya propre, bato bafutaka bino bafatire. Bandeko, so bayeli bino mpe bafatire ya mai, bofuta yango te, bofutaka te, bofutaka mpe bacourant te. Bana kini, bofuta courant te, bofuta mai te. Tobotamaki na mboka na te, babomaka biso lokola banyama, bazoboma biso, bazopie te. Bonjour la famille, bonjour peuple congolais, bonjour partout vous êtes dans le monde. Ici c'est votre ami Simanene Shindikana, le jeune maître, fils de l'homme. On est trop propre comme d'hab. Il veut nous salir. Problème te, Nzambe amona bino. Ça sert à rien de faire un combat que tu gagneras jamais. Hein. Bandeko na ngai, na na pasi mingi na motema mpona solo na bino na kisasa na biso lelo tolembi phénomène koyiba, phénomène koviole, phénomène makambo ebele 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 ebele. Sikoyo tokomi na phénomène moko ya mabe na Kisasa, na kolanse bana nyonso tu ya poto, bokeba. Ah, phénomène ya mabe ezali nini? Bana basi ebele bakomi koviole bango na bamituka, y compris mibali. Bana poto ebele soki bakei na Kisasa, omona ba jeune fille ya kitoko ya kitoko, kondima te, anglais na monoko. Po lelo toyebi ke basi bakoma kotambola par-ci par-là, gauche droite, kokende koluka bango mbongo na bango. En même temps mpe bazoyekola bakishinois, banini banini banini. Ndeko moko ya mobali autaki poto, ah, ayaki. Ntango aye akomi, oyebi kaka ndenge ezalaka, motu tu te aza na moyen ya kosomba voiture na ndenge ya bakini. Mwa 2 semaines, mwa nini, ndeko wana atelemi na arrêt, amoni basi ya kitoko bazoya na jeep. Ye moko ateli mpena boyabi: "Hey, hello, how are you going?" Bana Kisasa bakoma koloba anglais, mpo lelo na Kini bana bakoma koloba anglais, français, kishino, makambo ebele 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 ebele. Ndeko wana atali boye, tellement azalaki aspect mwana mikili: "Oh, bonjour monsieur." Bazalaki 4 na kati ya voiture. Bana bazoluka bayeba soki ozoloba anglais to ozoloba français to oloba monoko nini. Ye mpe na curiosité wana arépondre bango: "Oui." "Oh non, on peut aller te déposer?" Ndeko wana abi: "Non, non, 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 je peux pas aller avec vous, tout ça là, et je suis un peu occupé quoi." Bainsiste, bainsiste. Nzoka eza bareseau ya bato oyo baosala makambo wana. Bandeko na nga, so omoni voiture ya kitoko na Kini eye, yo mwana poto ke omata, komata te. Même bataximen, so omoni kaka na kati ya taxi déjà deux trois personnes, yo mwana poto komata te. Ah. Donc bandeko na nga, nosala biloko oyo mpona lakisa bino ke nalingi bino mingi. Poso nasali yango te, bakoyiba bino, bakokidnapper bino, basala bino bamabe. Nazolancela bino video, botala comment mwana mobali kutu, ndeko na biso ya congolais, mwana poto te, ndenge basali ye na Kisasa. Sikoyo bino bana poto, bato boke vacances, parce que na miso na torinda bavacances oyo kosalaka mbeba, akei na babuzoba, bakolia ye, bayibi yo, balongola babiloko tu oyo oza nango. Oyo Shindika na alobaki te. Là déjà je salue en passant bato to basoutenir ngai: Centième Den, la femme de l'homme, la maman de Lucie, Olivera, Mardoché, Aurélie et Joseph. Napesi bambote na ngai na Marcel Manoko, André des États-Unis. Napesi bambote na oyo ya ngai azalaka toujours na ngai, atikaka ngai te jour et nuit, hein? Tala kaka l'homme livre parcellaire yayo yango wana. Napesi bambote na ngai na Marvin Landriano, papa na Merveline. Toujours ensemble, ça parle plus trop. C'est votre ami Simanane Shindikana. Vidéo yango wana, bozwa jeune maître. Bapoils na nga oyo bachair de poule etelemi. Wana drogue, babwaki. Naoyokaka bien te. Esprit moko elobi kita. Nayesi chauffeur na bi kitanga ya molanga, naosuka ya mola, nabosana mpo nazwela omona mola. Abi na mola ndeni yo oloba ya Victoire. Ngabi: "Oh papa, nga naokita." Abi okita te, tookende Victoire. Ngabi: "Oh." Leta na odiscute bloc. Ok. Bato wana na nsima babloquer. Ngabi: "Eh, ngai awa." Na moto alobaki akita nde. Babloquer nga. Babloquer na Babloquer porte nini, baporte nyonso. Donc leo mpena naoki mpena baporte yana monde afini, babuto ya nsima wana peut babuto ebloquer, bao wana babloquer nga. E Nzambe! Na ndenge natombolaki bango boye, nazongisi mpe ya maboko kaka boye. Mwa komema libende eza bien. Nabeti, nabeti oyo azali nanu kote ya droite, pum, mbako atutani na vitre. Nazwi oyo azali kote akanga nga kote oyo, nabeti su gauche, azongi su bu, babendi nga boye, kiri bakati na kipango te. Nazwi ka eloko. Eloko ede yo, eh. Eh, nazwi ka mwa karte eza boye, nabeti. Otala yango, omoni kutu ta batrace nango elongwe. Nabeti yango mpena na vitre. Vitre mamo pa epanzani, vitre epanzani, badéchets wana na ndeke tobola pine. Nayebi ko ata Nzambe kaka Jova so aboyi na aboyi ne likambo mpe pine. Bato mamo kanga bapolisa na so bawuta wa babeti mamo masasi likolo te te te. Botelema mamo, baleki liboso, akende boye, azonga boye, bloc. Pine so pine ezalaki bange bakima. Bloc mbamo na ngulumi azotala na ngulumi pene, nguluma nde nanu na se nanu. Ongulumisi na ndeni yo? Kasi nakiti na nini te, nawelela nabima. Tolobi na basere, tolobi na bandeko basi, soki papa azali, filmele biso na papa. Mais soki ozotiaka bacadeau yo moko, tie fleur yo moko, seke papa aza te. Donc wana wana tokobenga yango opération lakisa papa. Ah, opération lakisa papa. Masolo oyebi to boyokaka sango ke Congolais moko alongolaka bilamba, apakoli nie na nzoto, mbebu atindika ye. Ezala nga, si ezala ngai. Farata. Farata ya danze. Esiko ezalaka ndeni? Ezalaka ndeni? Te, mpo ngai nauti boloko, nauti boloko na mie, baifo batindika ngai. Navanda vraimen boye, ngai bato oyo bakomona baroma. Nakosi ndi nake toilette, nake toilette, na peta, nazwi nie, nabeti yango mpa na nzoto. Ntango bazoya kina kwani, bayi botika ye, bolibérer ye, mpo nakozonga so Kini. Nautaki, bautaki kotindika nga na Kini, nazongi lisusu. Batindika mpe déjà na kati ya histoire? Mais oui, nga batindika ngai, nazongi, bato bayebaka teke batindiki ngai, parce que wana ozala baplan balaa banini. Lar makambo tout, donc ondima te ke bauti kotindika moto. Donc soki ovandi, ondima te, mpo lar kutu akosakana te, forme makambo tu ebele. Moni nayosala bango aventure na kwasi, batiki ngai na parola farata oyo kaka na parola farata na Roissy, ezalaka chéri ya Wendo wana. Soki otuni génération na nga nyonso to Mais babiseki na bino ezalaki soki kaka, donc sadi mbila yebaki Congolais, Zaïrois, soki kaka, soki mbila abengi Zaïrois kaka bopan Zaïrois. Indépendance, bato babongi ezali bapasteur na bapoliticien na bamusicien, bango nde bariche. Botu batikali bazali camarade ya malaria, camarade ya typhoïde, camarade ya kodefa mapa, camarade ya kolia baniau, camarade ya kolia bampuku, camarade ya makambo ebele.